Shalom, shalom. Mbote mbote. Na kombo ya Yesu Masiya mokonzi na biso pe mobikisi na biso. Bandeko na ngai na pesi bino mbote ya mingi oyo ezouta na fond de mon cœur na kombo ya Yesu Masiya. Boko remarquer que mongongo eza mwa moke ya kokauka mwa ya changer. Eza vis-à-vis ndenge na bisaki bino ya makambo na uti koleka nango ya tata na ngai. Mais Bible lobi na biso les morts sont morts. Tango na esi eleki to continuer tango oyo ya kosala mosala na Nzambe. Même soki douleur eza na motema, mais muta kosolaka motema eza Yesu Masiya. Et puis na sengi na bino merci na bandeko nyonso to bakomelaki ngai o bakomelaki ngai batikalaki ngai mo liloba moko boyeba yango bandeko na ngai. C'est au fond de mon cœur car na comprendre likamo moko. La famille est la famille biologique té. La famille est la proche té. Mais même un esprit, quand vous avez partagé même un esprit en Jésus-Christ Nazareth, il y a un ensemble bengi église naie, il y a une famille. Bande ko nanga boza famille nangai, vraiment na recevoir bolingo na bino au fond de mon cœur. Et je dis que le Seigneur Jésus-Christ Nazareth continue ko pambola bino, a pambola biso pe lokola, asala que un jour le Seigneur nangai que ça un jour tokutana to kabula bolingo ya Yesu Masiya to bondela Nzambe na biso to matisa louange po te Bible lobi na biso bandeko na ngai Nzambe na biso avandaka na kati ya louange pe adoration sikate Nzambe alola pambola bino na recevoir yango na motema na ngai nyonso tu pe na bombi yango pe te na memi yango lokola offrande ba condoléances na bino epa ya Yesu Masiya Nzambe tata na biso mokonzi na biso. Mais na journée ya lelo na yeko pesa bino pe na yeko continuer témoignage na ngai ya kato vanda oyo na bandaki kosala vis-à-vis ya makambo oyo ezalaki koleka na bitumba na ba prière nazalaki nango na bomonaki mwa distance moko ya mwa moke epesaki yango wana lelo na mawa na ye na bakasi na ye nyonso tu Yesu Masiya permettre nga na leka na continuer yango au nom de Jésus-Christ Nazareth. Ote na loba mingi te bandeko na nga na sengi bino bolimbisi to bondela pe to bosala te Biblia na biso oyo ezali centre na biso ya toute chose. Il s'appelle Emmanuel Jésus-Christ Nazareth. Papa, maman nanga papa nanga to bondeli ndengo wana na komba Yesu Masiya. Éternel mon Dieu, Shiloh, Elohim, Jésus-Christ, Emmanuel, Dieu parmi les hommes. Yawe loko nini o nazangi. Obe loko nini nga nazanango pote na bombela yo Nzambe. Yo nde muntu lobi na Biblia osondaka mitema pe ba rien o papa nanga nangonga oyo kolo. Sonde motema na ngai Nzambe. Moni mono papa evanda na kati na ngai pote ebimisa maloba oyo ezali ya yo Nzambe. Bo moto na ngai ese terre na kombo na Yesu Masiya que ton Saint-Esprit Nzambe alola papa ye soit place et soit contrôle nangonga au nom de Jésus-Christ Nazareth. Éternel mon Dieu papa, c'est vrai que kolo papa olobi tozali na mokili mais tozali ya mokilité. Mais yawe na kati na bilanga na Nzambe alola papa misale ezali ebele me basali moke Seigneur tika te papa bana na yo oyo Yesu Masiya bakoyamba Nzambe alo ataménage ya lelo kolo Yesu Masiya papa molimo na Yesu Masiya ekompanyer yango ba o bazana malade Nzambe alola bazwa guérison ba o bazana mituna ndenge na ndenge Nzambe alola molimo no mosanto ezala na bango au nom de Jésus-Christ Nazareth. Papa kambanga pe lokola kambanda kuna ngai kamba mobali bana bandeko nyonso tu o bakotala biso na nzela ABM TV papa ainsi j'ai prié au nom de Jésus-Christ Nazareth. Amen. Bandeko na ngai bolimbisa ngai na témoignage na ngai oyo ya suka ezalaki titre nango ezalaki ya katovanda oyo ngandeko na bino Eva adasa na tambolaki na bomoi na ngai. Nzambe na mawana ya permetaki ngai azoloba albaki na ngai ma fille tu dois témoigner. Pote soki ngai lelo naza ko vivre soki bozomona naza koloba tina ngonga oyoyo na kosala video oyoyo nazalaki moto na leka te liboso na bino lisusu te mais eza bonkasi ya Yesu Masiya nde moto eza kotelemisanga toujours. Bomoto na ngai nzoto na ngai ame na ngai esprit na ngai nyonso tu eza na maboko ya Yesu Masiya yango na kotémoigner. Na témoignage na ngai ya suka oyo nalobaki ayaka tovanda ezalaki sie ndeko oyo ngai bandaki kovanda na ye oyo ngai nabotaki na ye bana Bible lobi na biso les morts sont morts na ye kotombola bakufi te bandeko na ngai na ye mpe koloba mabe ya bakufi te bandeko na ngai mais na kopesa témoignage po te bocomprendre ngai.
après kokunda ndeko wana mobali après kokunda ye nga nakomaki komona makambo oyo misu na ngai ezangi façon koloba na moto nakomaki koyoka matoi na ngai makambo oyo nazalaki moto akolobela ye me ndenge nayebisaki bino nzambe na mawa na ye atiaka bandeko moko boye na nzela na ngai bandeko wana nde moto basutenaki nga na nzela ya libondeli bandeko wana nde moto balakisaki ngai ndenge nini oyo nakoki kobondela epuis bateyaki ngai bapesaki ngai baconseil oyo lelo esali na ngai lelo oyo eva adasa oyo naza koleka liboso na bino na nzela ya molimo mosantu bandeko na ngai na kati ya bandeko wana nayebisaki bino ndeko moko ezalaki papa Ambo. C'est vrai que bolimbisi ne bandeli tozalaki kokabola liloba ya nzambe suivant mokili elobaka bato bayebanaka kaka balinganaka kaka soki bayebani bon nga mpe ezalaki ka na ngai nakoloba ndenge nini nake na mosika na mokuse mbala moko bolimbisa ngai ntango ngai nakutanaki na papa Mbo il avait prophétisé aprophétisaki mpo na bomoi na ngai sante ayeba ngai alobaki na ngai oyo lelo naza kosala lelo mosali oyo nzambe abenge ngai alobelaki ngai yango epuis nalobaki na ye makambo nini ozoloba oyoyo yo koloba na ngai naza mosali na nzambe yo koloba na ngai ke naza boye ngai nayebisi yo ke naza mosali na nzambe bayebisi yo ke ngai naza na besoin ke nasalela nzambe mais cet homme papa Mbo lelo mobali na ngai il avait insisté akontinue koinsiste koprêche ngai liloba ya nzambe na nzela ya telefone sana mona papa Ambo na mokolo moko boye nzambe alola na mawa na ye na nzela lisolo ngai nazalaki na badifficulté na ngai nazalaki na baproblème na ngai nalongwaki na village ya moke na mpasi na bandeke kovanda naye kovanda na Paris ntango nakovanda na Paris bandeko na ngai eza na ndenge mabe te nakoloba bolimbisa ngai eza na bitidi na ngai te ya kotambulaka vraiment nasalaka suivant une fille nafandaka to na ndako nabimaka so naza likambo ya kosala nzambe asala ngai grâce wana alors ntango nayaki na Paris nabandaki kofuta bato mpo balakisa ngai nzela mona na kobenga ndeko moko mobali à l'époque nabandaki kobenga ye moto ya mbenza mpo azalaki na mbenza moko na motu soki akotala ngai napesi ye bashalom bambote etika te nzambe alola pambola yo nabandaki kofuta ye mbongo mpo te alakisa ngai nzela epai nakomelaki mpe kovanda mpe naluwaki ndako ezalaki mpe bandeko moko mpe bazalaki kovanda wana ke ndeko wana mpe eza mpe témoignage mosusu nakopesa bino mpe peta nakolobela yango ndeko wana mpe azalaki mpe na mobali na ye na mwasi na ye na mobali na ye na bana na ye ndeko wana mpe entre parenthèse alobi na ngai mpe nabondelaka nga mpe nakanisiki mpe ke ndeko wana mpe abondelaka mais naseliaki mpena te de amitié na ndeko wana ya mwasi nasukaki kaka na bonjour ndenge nalobi na bino mokolo moko nzambe na mawa na ye nazalaki na besoin ke nakende kosomba biloko kolia epuis nayebaki place te alors na papa moko azalaki moto akala ya Paris nabenge nayebisi papa na ngai vraiment oleka na kosunga ngai place na ye awa nayebi nzela te ese okoki koya te osunga ngai na nzela mpo te olakisa ngai nzela me bandeko na ngai papa Mbo abi na ngai non nakoya lobi me mama sala te fort nayebisi te papa nazofuta bato mpo balakisa ngai nzela soki moto wana ye te donc moye na bima ezali te na mwana mokie na mwana mosusu moye na bima ezali te alors il fallait aussi faire des démarches aussi mpona bana wana misu mpe wamo mokolo akota na classe donc ezalaki mwa moke compliqué mpo na ngai na français à l'époque koloba pena ezalaki mobulu donc ezalaki compliqué mpo na ngai papa Mbo mpe aye koya bandeko na ngai na mokolo oyo papa Mbo ayaka kotala ngai aye kotala ngai moto ya bato akomaka mpa na ndako na ngai te ayebisi ngai papa mama na ngai na kosuka na gare puisque ekoma ti na gare apati ya gare nakolakisa yo bamagasin mosusu omemela ngai mpe nazalaki mpe na besoin mpe asalela ngai ndenge alobaki na bino azalaki moto ya bacope à l'époque azalaki mpe na besoin asalela ngai mokanda moko boye mpo te epermete ngai na masolo moko ngai nazalaki na yango alors abai na ngai nakóma na gare ntango nakomi na gare bandeko na ngai j'arrivais pas à me procher ya papa Mbo pour la première fois ngai namonaki papa Mbo matoi na ngai nakomi koyoka makambo mosusu
papa mbo azoloba na ngai mais maloba na ye ngai nazoyoka makambo mosusu ngai nazalaki na état moko vraiment je peux dire nazalaki déjà escalette vivant nakoki koloba ndenge wana santé na ngai ezalaki mpena dégradé makasi nazalaki te ke ona maladi mais nakondi du coup mpona makaba problème donc ezalaki mpena pas joli à regarder donc ndenge nakoyebisa bino bandeko na ngai esali ke papa mbo azoloba na ngai mama moni magasin eza na ngambo oyo Auchan eza na place boy so kokatika na place au Lidl bato bayebi gare ya bouger à l'époque na ndeko va na bla menine bato bayebi gare ya bouger na bouger tozalaka na franc prix je crois tozalaka na Lidl presse tozalaka na magasin mwa mike misu na bosa na bakombo oteni nga rigueur te papa mo atako expliquer ngai mais nga na telemaki na arrêt oyo ya bisi ya 152 bandeko na ngai na bisi na arrêt wana na telemaki nga nazoyoka makambo mosusu nazoyoka nini olebaka nayoka makambo wana donc papa mo asoka lobi na ngai mama omoni makatisa kasi pesanga fei wana pesanga na mwa mki wana kuna sa eloko boy nga nazoyoka boy bandeko na ngai nazoyoka nzambe oyo nazoyoka mongongo ezoyoba na nga boy mobali na yo yeyo bandeko na ngai nazalaki mal à l'aise nazalaki un juillet moko kopesa bino témoignage ya koexplike bino na mawa na yesu masiya soki nzambe apermettre nazalaki mal à l'aise na bino na kokomi koma liboma ndenge nini mwana mobala bato ateyaka ngai mwana mobala bato nayebi ye te première fois nakomona ye ndenge nini ngai nauti kutu kokufela moto nasala na kutu na kimia kutu nano malamu te ebongo mongongo oyo ngai nakomi okada nakomi koma liboma mpo na ngai nabi te nakomi koma liboma mongongo nazoyoka oyo eza normal te ndenge nini mongongo osoloba na ngai ke mobali na yo yeyo bandeko na ngai napesa papa mwa moke nazalaki nango napesi ye na bapapier nazalaki nango alakisa ye nga sutu akompagne nga kutu magasin donc un jour apesa témoignage nazoloba na kima na mata na bisi te nakenda makolo na kimi azobenga nga mama ezela te mama nga nabi makambo eza normal te nakima mbangu nasoka na ndako na ngai mpo makambo ngo nasoka eza normal te ndenge nini mongongo nio ezoloba na ngai ke mobali na yo yeyo ntango nakomi na ndako tokomi ba 21 habitude tozalaki omona papa mo abenga na 21 nga tuna nga bana ndenge nini tout ça alors papa mo abengaki nga na 21 bisinga mama na comprendre te mama na ngai bongo ndenge nini yo kosola na ngai ozokima na bato bayotala nabise papa nakoyebisa yo lobi alors papa mo pakati na ye mpe telefone ntango akati telefone bandeko na ngai nalala boye nakolota ndoto mutu moko atelemi liboso na ngai alati pembe azoloba na ngai mobali na yo yeyo bandeko na ngai nalamuki nakei na meli mai nasokoli elongi nabi na olala te buto na bai na olala te eza normal te ngai fo ezala eya na problème moko ngai naza nango nga moko naza koyeba te mais pongi lokola ezalaka mokonzi bandeko na ngai pongi esui nga kaka susu tuki nazalaki na bebe nalali lisusu boye ezoloba na ngai susu kaka ke mobali na non mobali na yo ye wana ngai nabi non c'est pas possible nalamuki na ntongo natiki mwana na ngai oyo azalaki mwa moke mwa mokolo na classe nazwi oyo ya bebe natie na kanguru bamemelaka babebe natuni ndeko ya mwasi ya congolais ya Brazzaville naozala likolo na ndako mpasi ngai nopaa na blameni nayebisi oyebi magasin mo pembeni awa te yebisi ngai no Auchan moko ezali pembeni awa alors nakomi okende Auchan bandeko na ngai boyoka makambo oyo ekomela ngai ndeko na bino adasa nakokende na nzela nayebeki te ke bis ezalaka esika bato bafandaka na blameni bayebi ezalaka na Auchan moko kala apres ekoma leclair ya mokie towana de leclair ngai naye kofanda kaka pembeni ya leclair ya mokie alors nakei nakende ezalaki ancien Auchan nakota kuna boye ntango nabimi bandeko na ngai neti mbula ebandi kokita mwa mokie alors nazwi échappe nazalaki nango nafiniki mwana natala likolo boye namoni likolo eyindi ezalaki neti soki mbula ndenge ebanda kobeta ndenge ekomaka mwa molili ekomi siko clair ale na kati ya mapate ekoma oloba na ngai boye mobali na yo ye wana ngai nazoloba no mobali na yo ye wana bandeko na ngai nazwi chasse na ngai nakomi kokende mbangu nakoti na ndako ntango nakoti na ndako vraiment nabi te oyo eza problème moko nazwa telefone na ngai moko nazwa telefone na ngai nabenga papa mbo
nayebisi papa mbo tala makambo nga nazoyoka ngongo moko naloti na ndoto bana mokolo namonaka yo ti lelo na ntongo ya lelo ezoloba na ngai ke yo mobali na ngai. Papa mbo alobeki na nga mama soki ezali ndenge wana tobondela totuna nzambe ngai mpe tuna nzambe soki ezali ndenge wana ngai moye na boya yango ezali te mpe moye boya yango ezali te. Bandeko na ngai na blokaka papa mbro na bloqué na telefone parce que nalobi nzambe alimbisa nga bozwa nga oteni nga rigueur te nabi nautaki na baluba oyo susu nayebi te nauti na baluba nauti na bakongolais donc bolimbisa nga boteni nga rigueur te nakomi koloba nalinga na nga ta mundele obe nalinga na nga ta shungu mpo nafanda na nga kimi nakutana na so na makambo oyo nakutani nango te akroyant ke eza likambo ya kikongolais obe akroyant ke eza likambo ya kishungu obe ya kimundele. Bible elobi na biso mon peuple meurt par manque de connaissance. Tellement nazangaki connaissance. Bandeko nanga eleki une semaine, eleki 2 semaines, eleki 3 semaines, eleki 1 mois mokolo mosusu na mona papa mbro na porte ndako na ngai. Wana nga nakomi kokima papa mbro. Tango na moni papa mbro na ndako na ngai abetelinga porte, na fongoli porte ndako. Papa mbro akoti. Alobi na ngai boye. Maman, ainsi dit l'Éternel. Okoki kokima ainsi dit l'éternalité. Ngai nzambe alobi alobi na ngai ke yo pe mwasi na ngai. Ngai na yeto nalobi boye. Na santé na ngai ndenge ezali modèle o boye. Nakoki kobima na mobali te nakoki kosala na mobali te. Papa mbro apesa nga réponse o ngai na bosanaka te. Alobi na ngai boye mama. Nzambe oyo alobi ke yo za mwasi na ngai akopesa yo misuni. Bandeko na ngai bokotala nga lelo na uti na matanga na kondi mwa mokeme à l'époque ezalaka pire. Ezalaki penza malamu te, ezalaki makambo malamu te. Me nzambe na mawa na ye asalaki ngai ngolu, asalaki ngai mawa. Nasololi na papa mbro tobandi chemin na biso elongo. Eloko tobosanaki ke avec Jésus-Christ de Nazareth nzambe alingaka impudicité te. Nzambe epa na bisaki bino ke mama Eva Matoi Mangongi ayokaka te. Papa mbro tobandi na chemin na biso na papa mbro, mais papa mbro ayepai na ngai alobi na nga mama il faut na bala yo. Mama Eva dasa lobi nya ngai na ya posa mobali abala ngai te. Ngai na koki kobala te. Ngai na sa na posa kaka ke mobali tozala ni kaka bo chéri. Na komi na posa pe na vivre pe ndenge basi misusu bafanda ba vivaka. Na komi pe na zala pe ke na bimi pe na mibali 1 2 3 4 5 6 7 8. Le diable, Bible dit le diable c'est le père des mensonges. Nzambe atsakinga Satan atsenga ba ide wana akoyen ke na ko se venger na makambo oyo ndeko wana mobali oyo akufaki asalaki ngai ake na bolimisanga ya koluka kobima na mibali bele. Mais nzoka nde ya nzambe ya lola a préparer ke nga déjà molongani mais nga na lobi te na bite kisala ndenge wana te. Na bisi ken kinya na boyi soki olinga tozala nga na yo il faut tozala kaka kibo chéri. Papa mbo alobi po mesalite mais nga nalingi na bala yo naza na posa na kende na ndaka tata na yo na ndaka mama na yo bafamille na yo nasala libala na ngai ndenge esengeli. Nga nalobi non. Bandeko na ngai nakobetela bino na kati na mokuse boko nakoloba ngo boye ezalaka nazovivre na papa mbo mais efenga naza koboya libala to vivre ata inane na ba discussion ko swana ko fingana ko cholama biza pote mobala lobi na yo alingi abala yo. Ngai na lobi yango na boyi na nga na lingi na ngai te likambo nini yango boyokanga manga boyi likambo yango linga obala nga na so bano ke to fanda kaka. Ngai mama Eva adasa na koki koloba ke pratiquement na oblige papa mbo bolimbisanga pona liloba ona naloba mais ça un témoignage na ba posa na nga ya nzoto. Donc ti moto akomi koloba na yo mama na ngai esengeli na biso to leka na mariage mais nga esprit o elataki nga na kati na nzoto tellement elingaki memanga na kufa ezoloba na ngai non baneka kotambola ndenge wana. Bandeko na ngai wana eza mpona bandeko oyo baza kovanda akoyaki koza kovanda yaka tovanda sans libaya oza kokanisaka eza bolamu yeba yango eza bolamu te.
yeba yango oza possédé avec un esprit. Pour la nini na lobi boy, bola na témoignage na ngai malamu bandeko na ngai. En même temps, j'ai écouté la ndeko yoka voix ya Nzambe, mais le fait que na kende bisu ko répéter makambo o Nzambe apekisa ki ngai. Nzambe lobaki na ngai boy. Boyo kanga malamu bandeko na ngai bo skizenga au nom de Jésus Christ Nazareth. Tout ça va Bible na so tanga na livre Éphésiens. Tokotanga na Éphésiens 5. Verset 8. Je lis la parole de Dieu au nom de mon Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Autrefois, vous étiez ténèbres, et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. Bandeko na ngai, bolimbisanga pona français. Totangi amalamu Bible bina biso boye. Yesu Masiya bina biso boye. Mbala wana tozalaki bana ya molili. Mais sikoyo tokomi bana ya lumière. Totambola selon lumière. Ngai nazalaki na molili, na mimaki ba couple na ngai, ba foyer na ngai na ndenge oyo nga na monaki na mayele na ngai. Même soki Nzambe abandaki koloba na ngai. Mais tango nakomi kosambela, nakomi ekovanda esika moko na papa mbru. Na vande esika moko na moto o motema elingi o na yoki mongonga Nzambe lobi na nga mobali na nga, o yepa yoki pe mongonga Nzambe lobi na ye ke mwasi na ye. Mais oleke totambola selon lumière, oleke tozala na patience, tolandi nanu baposa na biso ya nzoto. Le fait que kosangisa nzoto bandeko na ngai, to bengi ténèbres biso moko. Ngai Nzambe alola asali ngai grâce. Na bandai ko vivre kaka na disquite, na impolitesse, na maloba mabe vers papa mbo. Et puis na koloba pete ke papa mbo pe aussi azalaki soki ndenge nini na ngai. Moto no sa moto aperdaka patience na ye. Tango mosusu pe mona pe a répondre nga pe ndenge sengelité. Mais Nzambe na mawa na ye bandeko na ngai bolanda nga malamu na vivaki na mabe mingi. Mana sokele nango mokuse mbala moko na vivaki na mabe. Na vivaki na mabe Nzambe abandaki koloba na ngai. Na kolopesa bino témoignage moko o eza ya motuya na ngonga o na ngina loba na bino. Botala na mawa na Nzambe na bolingo Nzambe. Na papa mbro tovandaka bambule eleki. Papa mboko balanga toujours mama esengeli na yo to balana to officialiser. Nga pe na lobi te na boyi na ngai. Na lingi na ngai te. Surtout que tant on a découvert que papa mo asa moluba. Na komi koloba na salaki na moluba. Na songa su na moluba. Baluba basala ngai boy basala nga pona bandeko na nga moluba olimbisanga na komba Yesu Masiya. Na sa contribino te na so koloba kaka témoignage ndenge malobo na bandeko koloba à l'époque. Et ça dit que na vivre na impudicité na memi moto ya bato o asimaki déjà bendele ya Kristo na memi pe na kati ya impudicité. Même si nous sommes ensemble, le Seigneur a son monde salité. Et ça, son monde biso impudique. Et ça, na mokolo mosusu, nga mama Iva na lali, na kolota boy. Wana na lobi la nenga nzoto suku na no banenga molimo. Na kolota boy, nsama sola sa ngai na papa mboto sali ni. To lati bilamba te. Ah, nga na lobi Seigneur, bongo to so ko sambela, to sali ni po na nini. Et l'équipe moko musu le Seigneur me répond, il me dit comme ça. Bozani parce que pour ça qu'on vivre na impudicité, na yebi relation na binoti. Bandeko na ngai, to komi ko bondela. À ce moment-là aussi, dès que on vivre na impudicité, le diable commence à sa papa ya destruction, a yena kati na biso, a détruire na mukanda ya papa mbro, a détruire na mukanda na ngai, a détruire na santé na ngai, a détruire na musala ya papa mbro, to komi ko vivre na pasi likolo ya yaka to vanda likolo ya koboya koyoka Yesu Masiya. Et pourtant Éternel nous avait donné provision, Éternel nous avait donné message, nous avons na liloba to zaki na nyonso tout, mais tout temps ki selon loba ya Nzambe te. Bandeko na ngai zaka na mokolo mosusu na nzela ya pasi na biso Nzambe alola asalaki ke nga na okende na magasin mona na kosomba biloko tango na utaka mboka ya na village wana ne na lobaka ngo. Ezaki na magasin moko mama moko komone mama Jeanne na pesi mbote mama na ngai Nzamba pambolo azaki na magasin na bouger mama na biso ya mangala peut-être bato bayebi ye. Na kota na kati na magasin na zaki na bitida kokota na magasin wana ya kosomba. Mokolo mama na biso Jeanne amonaka ngai na mobali na nga o lelo papa mbro.
mama asakola pona biso alobi boye bana na ngai nzambe asangisi bino mibale pona mosala na ye nzambe asangisi bino kosangana na bino mibale ezali soni pona monde de ténèbres bana na ngai bosangana bosala liloba ya nzambe botambola seno ndi l'éternel ngai nasalaki kofonce toujours nayebisi mama Jeanne mama yo yebi bitumba oyo eza na libota ya papa na biso ambo ndenge nini okoloba na nga boye mama Jeanne apesaka nga réponse alobaka na nga boye mama yo nzambe esala alobela makambo ebele mpona libota ya papa mbo epi mpona libota na yo mpona azolakisa makambo ebele soki olingi olonga makambo nyonso to esengeli na yo okota na bilanga ya nzambe ofungola monoko na oloba makambo oyo nzambe azolobela yo mama na nga nzambe apambola yo lelo tokoti na bilanga ya nzambe tokosalela nzambe avec joie avec l'amour avec nakoki koloba zèle d'évangile po te nzambe na biso atondisi biso na lolendo na ye kozala ya yesu eza esengo bandeko na ngai bino mpe bandeko bokotala ngai boyeba te ke même dans la souffrance le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur, il restera Seigneur. Même dans les tombeaux, il est Seigneur. Ma témoignage est belé. Pour te sali belé pour te na dévier te pour te kana zonga na yaka to vanda. Bande konangai et sali ndengo wana to zonga na ndako na biso na papa Ambro, to continuer vie na biso na papa Ambro. Mato inanga toujours mangongi. Mikande kufi nya ce baby. Parce que là tu biso na niveau moko impossible bandeko na ngai parce que là tu biso na niveau o na so na bien balabino bana bafandaka na poto mais bakomi kolata sapato et sapato mwana koli sapato et babakandenge ni sapato eleki ekomi mokiede mwana komi kolata sapato mosusu ezokota mai mwana komi molai pantolo ekomi mokuse mais tokomi kolela pa ya nzambe tokomi kotuna nzambe nzamba alobi na biso eza mpo boza kotambola na impédicité siko makoki mpe ote mobali akende kobala yo mpe ote mosala babomi nyonso to ekufi siko makoki mpe akende kobala yo ezali lisusu te bandeko na ngai bible elobi na biso résister au diable il fera loin de toi c'est là que la parole de Dieu ekomaki kosala na kati na biso c'est là que la parole de Dieu ekomaki kolata nzoto. C'est là que la parole de Dieu est comme elle s'est manifestée. Même dans ses souffrances, tu qui elongi na nzambe. Tu comme il s'est nzambe bolimi, c'est pour na hâte au biso to sala ki liboso. Tu comme il la et pas nzambe. Mais boyo kana no témoignage mosusu na fongoli parenthèse mosusu avant que nzambe asa na biso grâce que papa mbo apesa mongo na ya libala et pas papa na ngai oyo atiki biso lelo. Eloko ni sala maki. Bande ko na ngai le diable est méchant. Le diable est méchant, mais n'ayez crainte. Il ne vous fera rien. Nzambe sa longa ki dene ekolusu. Moto moko ta ko kolonga Yesu. Asi Yesu masi asa longa ye. To vanda mokolo moko na ndako na ngai to lali. Tango to lali to lamuki na tongo. Na tongo to lali lisusu. Ndenge sa la kafisa ko continuer. Un bon matin na ba 5 heures. Papa mbo lamuki asa ko sambela ngalokola azalaki ko vanda na papa mbo. Mais tellement tout le monde qui te sosola qui Kevin a biso za kotambola malamu te to sala ki séparation de corps papa mbo akolana na mabele ngai na kolana na mbeto na ngai na mwana na ngai moko ya moke mwana na mosola kolana na mbeto mosusu à partir ya moment wana nzambe na mawana aye ko visiter ngai lisusu aye ko pesa ngai ndoto bandeko na ngai le monde est méchant ndoto nini nzambe aye ko pesa nzambe alola aye ko pesa ngai nzambe apesa ngai ndoto aye kolakisa ngai boye namoni basoda bakolanda ngai basoda bakolanda ngai na butu bakobundisa ngai na kati na basoda namoni ndeko moko ya mwasi oyo na terre kombo na ye po te azali moto to kokontinue kobondela mpo na ye ndeko wana mwasi batelemisi ngai ntango batelemisi ngai na kimi na ndako na ngai ndeko wana koti azalaki na mwana moko moke oyo ngai nakanisaki mwana nzoka na ezalaki mwana te nzoka na ezalaki elima oyo babengaka pigeme tango apusani pembeni na ngai ndeko wana mwasi azalaki na kantine azwi kantine wana wakeli ngai nakanisi mai natala boye eza mai te namoni eza makila nabandi koloba kolongola nalobi osali nga boye mpo na nini ndeko na ngai ndeko na ngai mama na ngai osali nga boye mpo na nini obokeli nga makila nasali nini ndeko wana oyo na terre kombo po te asali ndeko ya libota ndenge nakoloba
akamati alobi na ngai boye apesi ngai réponse yo lokolo botoli ngai mwana na ngai ngai pe na kobotola yo mwana na yo okomona makambo ekomela yo bandeko na ngai na susumuki na pongi lokola na misalaki ke soko osusumuki na pongi aussi moins 2 minutes moko lobi au nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ na kombo na Yesu ni sans effet ozongi nusu na pongi olali na yo bandeko na ngai na songaki susu na pongi na tongo wana kaka wana na ye kosa susu noto nini na ye komona kaka basoda wana bazwi mwana na ngai basu balikisi na ngambo nga na kobenda mwana na ngai tangu na kobenda mwana na ngai to kobenda tokomi kuwelela nga na ndeko wana mwana na ngai aye kobenda na force yo kobenda mwana na ngai aye kokweya akoyi na trottoir bandeko na ngai na ye kolamuka na tongo tangu na lamuki na tongo voiture moko na pardon limbisanga na moni ke voiture moko ye elingi tuta mwana mais etuti mwana te mwana akoyi na trottoir mopanzi wana na ndoto bandeko na ngai esalami nini ye koleka ape ya koleka ndenge wana lamuki na tongo ntango na lamuki na yebisi papa mbo atie na libondeli pema nakoki kokosa te na baverité mpo nzambe alola azali na biso azali juste c'était il est toujours un homme de prière atelemaki abandi kobondela asali badéclaration eleki nango tokomi ba 11h toyebi kaka hiver soki bana baza na bavacances na ba 11h boye tolamukaka mwa retard tolamuki mwa retard papa moko mpe nabosanaka te akende ye koserase bandeko na ngai po te alongola mwa barbe na ndenge akuta autaki mpe na bagene et prière tout ça alongola barbe ekomaki mwa mingi akuti na salle de bain mwa 12h30 bana balie tout ça mwana na ngai ya mobali alobi ke mama nalingi nabima nakende kosakana na libanda bandeko na ngai sans penser na makambo namonaki na butu ale ngai nalobi na mwana vazi natuni te kende kotuna papa te eloko te nabikaka vazi mwana abimi libanda eloko oyo nabosanaka te bandeko na nga mwana na nga asonga loko tozalaki na rez-de-chaussée aye abeteli nga susu porte atuni mama est-ce que je peux y aller dans la rue de soki na nsima tozalaki na nzela na biso tovanda nzela mosusu eza na nsima balabala mosusu po camarade na ye moko anova na balabala wana nga na biba vas-y tu peux aller bandeko na ngai bana bakei na bakamarade na bango baki na balabala mosusu bakei elekaki 5 minutes te bandeko na ngai nayoka porte fenêtre eza kobeta nde toki na rez-de-chaussée bumbumbumbumbu mwana na ngai mosusu aye alobisi ngai mama ndeko na ngai ya mobali azali renvexe azali kokwea aza na se makila aza na trottoir ndoto wana sikoyo bandeko na ngai esongi mpo nayebisa bino bandeko na ngai okozwa ndoto omoni yango kaka ndoto olobi eza nango kaka ndoto olobi otiki te bandeko na ngai telema na mabondeli belela nzambe ya lola invoque Jésus Christ Nazareth il te répondra c'est le moment kozala na bitili te bandeko na ngai ya mwasi ya mobali oloti ndoto olobi eza ndoto te tala ngai nalingaka na perdre mwana mpona nabayi kaka au nom de Jésus Christ non au nom de Jésus Christ c'est suivi avec des déclarations au nom de Jésus Christ Nazareth c'est suivi avec une ligne ya vie na yo discipline oyo fo mema na vie na yo Jésus Christ c'est kaka te olobaka ngo na monoko non biblia ete kaka otambolaka nango boye non do bandeko na ngai eza toute indiscipline eza lokola moto oyo akimaka mbango akimaka mbongo soki asalaka entraînement te soki ayebi eloko oyo akolia te arespectaka régime na ye te bandeko na ngai akolonga te ndenge moko mpe na yesu soki ye moko kutu yesu bandeko na ngai asalaki 40 jours ya jeune azalaki na discipline na ntango azalaki na vie na ye na se awa ebongo yo moto kutu oyo oza na se awawa nzambe kutu azalaki na discipline ebongo yo bandeko na ngai toyekola kobondela na ndoto avant ya kobima avant ya kolia avant ya kosala nyonso tu même mpona biso basi même na mbeto afa okende na mobali yeba kobondela bolimbisa ngai eza entre parenthèse na soki nzambe apesi biso nzela nakolobela témoignage ya makambo oyo ngai namona mpona makambo wana nakolobela yango mpona bandeko basi ekesunga biso bandeko na ngai mama Eva Adasa nakenda nabima na libanda naza koserapele ntango nabimi libanda nayebisi papa mbo nabeteli bayeba tuti mwana
Je crois na okatisa kaka ke batutie kaka mokie. Maintenant ke nakuta mwana asa kawo bandeko na ngai. Nakuta mwana na ngai kawo. Makila na zolo. Mena beleli. Belela Yesu, belela Yesu, belela Yesu nzambe mosungi ya. Yende mosungi na biso. Na belela ki mokonzi na nga. Jésus Christ Nazareth. Oyo asali na nga lelo oyo nazali oyo Yesu oyo Masiya. Akiti na nguya na ye. Mwana na nga aloba. Même makile kubima na zolo. Même mataki 3 mètres akiti na mabele. Abeti motu na trottoir. Natunye. Mon fils t'a prié. Abilanga oui maman j'ai prié. Naibisi fait notre Père. Bola kisaba na rebondela. Attends notre Père où il est très important. Et je dis à mon fils, on a fait ensemble notre Père qui est au ciel. Que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. To silisi ko bondela. Tolobi amen. Bande konanga le reste témoignage. Papa moi ko pesa bino témoignage. Mwana na ngai. Lelo akola. Lelo aza moto sans séquelles. Santé na tout va bien. Mais conséquences makambo ya butu. Nzamba ndiye papa mbo ko pesa bino témoignage pour ngana solo bilabino conséquences oyo ngai na soki na yako kuvanda. Bande ko na ngai le 3 jours. Moto asala makambo wana. Abenga ngai. Alobi na ngai. Ndenge nini bino? Ngana bine tout va bien. Ah bien, na yoki ka sango ke batuti mwana. Ngana bien, batuta ki mesa na ye bien. Alobi na ngai ah. Ezalaki mutuka ya rouge ya butu nde. Bino bomunya ka mutuka normal. Esalaka nga pasi. Esalaka nga kanda kuna mama. Mais Nzambe alola pesaki nga motema ya kobondela. Na continue kobondela. Le Seigneur m'a fait grâce. Na minute wana afungolaki les églises du cieux pona ngai, pona mobali na nga lelo, pona bana na ngai. Papa moko continue témoignage wana. Nazongi na yaka tovanda. Après tant eleki ndenge wana bandeko na ngai. Papa na biso ambo. Ba eko benge na mosala. Sans mukanda s'il vous plaît. Ba bengi ake ya sali. To zwinda ko pa mosusu. To longwe pesa ndako wana. Nzambe pa pamoli na ndenge na ye mosusu papa mba koloba. To zwi susu. To kei. Mikoleleki, bambuleleki bandeko na ngai. Nzambe lokola azalaka juste. Lokola sujet na bizaki koleleki libala. Nzambe ayeko pambola. Papa mbo abimisi mbongo ne ya libala. Alongoli nga na malédiction o nazalaki na yango. O mokili tiaki ngai. O elobaki na ngai ki abando kufela kaka mibali. Eza témoignage mosusu. Alongoli nga na malédiction wana. Na nzela Nzambe asali grâce. Afuti dote na ye. Abali ngai. Na benge madame. Eloko nga na boyaki. Oyo nga moko nakanisaki yango eza orgueil. Nakanisaki yango eza bolamu. Kuvanda na fanda na nga bu pona sana nga bien. Na mikoki bandeko basi. Mwasi esengeli na libala. Mobali pe esengeli pe na mwasi. Mwasi moko, mobali moko. O nazalaki na mona kabla na bino pona yaka tovanda. Nasuki pona lelo awawa. Tika te Nzambe alola pambola biso. Apesa biso makasi. Ya kotambola na vérité. Le reste tokoloba lisusu na ba vidéo mosusu ekeya. Au nom de Jésus-Christ Nazareth, soyez bénis. Amen.